au monde dans son tcheta ils allaient rater mais battu à la route donc on a un doute à te quoi donc on t'a lobby dans costi quoi on a un doute à te ngayo style of Vandam. La fille moi donc alors on doit te salité fille moi on y aura que allô oui bita coach hôpital la dinisa li kona terrasse ta la porte 90 penge soit degré on aura un PC on aura un joko mbas do ya bela ba maladi mo boy ka ya yemoko donc dans na bandi banda tiawa cicatrice ils avaient osé aussi bino ba donc c'est ne ba so ba keno ba kisi l'équipe bino trop donc ndaka bonganga poka ko faire le mida zoyo apona wacha una clip yango ko boa ki la baninga ba PC ba malade ça y était vrai ou faux Nina Vangu c'est une question de curiosité d'accord tout non pourquoi pas par vrai ou faux ouais tuna vrai ou faux Nina Vangu abimana ko faire le mida les bandos là ça abino mon frère wana ezala kana volonté na bino moko ou bien ezala na volonté ya ba parents na bino ou encore ils ont la volonté à Koffi Olomide. Ceux qui ont la volonté à Koffi Olomide, ils ont la bitini. Bola la toujours internet bino, maman flé, ils ont la bitini. Bon la quartier la terre, ngai na quartier la terre, na zate ke na bando bakisa mamusodité. Ngai na kota quartier la terre na kuta bongo. Na kuta bongo avant da so za pour ça. La loi mort ils ont déjà appliqué. Soko ki nda pas la bino qui pas bino à l'aise, nambo no salaire, dans un salaire na yo. Pour la mafuta no lia kana o felo pe sa te loti so ba futi mbongo no kepa la bino kota ba parano aux à l'aise donc biso ne to beta ba masolo wana mais o ba kiso zong ça non te na solo ba ndingi bonde ko lala na mon fleury o kena nganda una bino te o bandolo ba kisa ko felo mide akanga ba danseuse na ndako na ye c'est là isa hapa na ba danseuse oyo bondo la wana balo lia wana ko sukula wana ko lamba wana ba mutu wana so na tunisa kana volonté na bino bien na volonté ko felo mide. Bon. Luka qui le kweza lokuta yangwana lelo nono azokosa azokosa po nono na tia za na poto kuna ya mbongo na ete mbongo nani do aloba azabala za heureuse na ndenge na ye ko ba les aba sorti belé to tika c'est-à-dire quoi so to lo banini par là et peut-être monsieur amona ngo chance po ya lo mutu musupa ke ndani anda kwa bato akute mbala bato na mwasi na ye cette émission a été toujours conçue par vous. Une émission, bien sûr, des chroniques musicales. Une émission qui vous ressemble. Aujourd'hui, comme d'habitude, nous aurons comme ça à recevoir notre invité. Il s'agit bien d'une danseuse Oyo a émergé trop au sein des groupes Quartier Latin. Est-ce que Nina Vangu alongwa to alongwa te makambu oyo le kamaramu ya nono ba diamant to ko solo lango est-ce que affaire à viol c'est vrai ou faux parce que mutu to yambi awa aza danseuse aza la capacité ya repesa biso ba version le lenge ebele potozala n'est-ce pas à mesure ya kosala banalise très très bien. Aujourd'hui nous avons réussi succès plateau de Afrique Leng TV. Il s'agit bien donc danseuse ou abinisa Vangule otoko solo la naie déjà Nina Vangu donc voilà dans ça vraiment Sengwe Yambayo. Bonsoir, bonjour. Bonjour, bonsoir. Voilà. Nina, ça va bien? Très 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 bien. Ndeka yo moko mona tara pembe na gbada le grand mopa wa gbada igeja abe ye wana pena da gbada do mokonzi pembe na nyoso bien. Voilà, mokonzi pembe na ye nyoso bien. Avant to kotana na vif ya masolo na biso
moi mot de gentil na ba vrai botala yo kolo bani. Mbote na batu nyonso balingaka Nina Vangu na batu tupe balingaka Nina Vangu te okili mobimba na pesi bino mbote artiste la bino yeyo wase la bino musala toujours nde bosenga nde bolingaka bosepelaka yeyo na pesi bino so mbote donc mbote no ya makasi nanu ya liboso nanu eleki kutu mbote nyonso tuninga na pesi on a patron na nga oyo patron de la musique congolaise mopo mokonzi akufi la musique ya Congo yango lelo batutu bakomoteka CD ata yebana te atie CD na marché po balobaka zwa problème na mopa oyo yebana nde baosala kaka bazwa mo ba problème mopa po bayebana mais tout to fula te to fula te fo boyeba ngo pena to fula te to tika espace te. Voilà, merci beaucoup to solo là to zoya wana tout oyo bako fula te banane. Alors Nina Vangu, je pense que va te belé baotala biso ngana yo et belé ba ebi visage au baotala Nina Vangu bina na ba différents clips na ba différents génériques na ba nzembo rumbe belé. Est-ce qu'aujourd'hui bato bari koyeba position na yo eza wapi? Tu es toujours avec Koffi Olomide ou bien Nina alongwa na ye mais comme si Koffi azali papa ya bien papa malamu bolamu tu et c'est la raté toujours ko la télévision toujours au nom de Koffi Olomide. Maintenant là oza naza toujours na quartier latin ndeka ezalara moi na bunga kinzanga mo fona lo banke ngande na bunga kinzela po quartier latin zanda kunanga naza mopaya te kuna na mwana mbanda te eza ndako na nga na ndenge nini po na bandi kobina kuna nde ba prendre ngai na comprendre danse ndenge ezalaka donc wana ndako na ngai na bunga inzela mais nazongi mais nakendaki na orchestre ya mutu te na vandaki na nga na ndako nazongaki nasengi papa na nga pardon o lelo esui mo boye o aza njoko boye donc esui ende ngani na vangu nasengi patron na nga Koffi Olomide pardon esui donc pour sengi Koffi Olomide pardon une certaines danseuses ou yabina ou abinate à mon nom bon à mon nom mabe na bekiri na bango sopé na soi-disant yaya na yatinde yakimo ba 50 €. Ouais lokwa ya zozo ko kilo azwakate ya mukolo yango na komo finga batu donc nga na défendre mouvement na ngai na sengi patron na nga pardon pour ezapi na sens te ngane na zabwe na Koffi Olomide nga na za mwana entreprise wana eza ya Koffi Olomide donc on a droit nyonso osenga pardon na air nyonso donc aza mukolo compagnon nga na sala kana sali mabe ya salinga mabete fona ye bango siko yeswa ndeti na nini eswa ndeti na nini ekoswa na bango na nini esika baza be kire esika basangana na soi-disant ya na esope sope nono ba diamant azotinda ye moi ça kokwa mundele mwasa koka mundele wana à propos non mais tozo ya wana nalingi to matele na makambo sous avant to kotana rapidement na makambo wana Nina au sali combien de temps et pas ya Koffi Olomide bon je dirais au sali combien de temps na quartier latin parce que quartier latin ça ndako oyo et format ba danseuse. Je me souviens encore à l'époque quand on parlait du quartier latin tout le monde a directement tout notre talent côté bassi ba danseuse na bon mi pende vimba ba danseuse on ba toujours pembe hein donc ça moi style il y a touche il y a quartier latin. Vous savez combien de temps na quartier latin? Bon Nina va on a quartier latin à côté depuis 2008 na fin hein 2008 bon tilero donc obina na ba générique ni surtout nga na coach na 2008 na kuti bor ezanga kombo banjo préparer Abracadabra biso to komo préparer ti Abracadabra album na ngali boso na bina eza Abracadabra ti lelo donc to ko baka ti lelo bozo ko bakaka. Alors est-ce que vous avez parmi bat oyo bon selon histoire to ba selon histoire l'air oyer au kuti pe que non bon ba yaya moko baleka owa to tanga parce que tanga yi kombo ya nono ba diamant. Non, pas des gens parmi les anciens au Balkan na quartier latin. Est-ce que vous avez une relation entre eux et Nono Badiama? Bon, Nono Badiama, on a une relation. Bon, on a une na quartier latin, on a une histoire avec Fifi, Rosette, Zina, BBC automatique systématique. Na paradis, na Kenya, donc il y a na Belgique, na une solo ba patchanga nuance, na une solo patience. Donc, il solo paix à son âme, Monica. Bon,
ainsi de suite mami tazoma chief bon nayoka masolo ya bato wana nono badiama nayoka lisolo na ete nono badiama oyoka lisolo na ote naina yeba avant tozonga rapidement na nono badiama dans 16 mois quoi azalaka pa ya karma pa yende mutu ayaka na quartier latin kosala test nayebi te so bozwaka ye ou pas o lelo avant tokotana na makambo ya nono badiama akomi koloba mabe sur na kombo ya quartier latin akomi koloba mabe sur na kombo na yo bato kutu pegi c'est quoi comment on est Viviette hein voilà ba soulever nga kutu kombo est-ce que vous avez un lien vous avez une relation o lelo akomi koloba mabe ko critiquer même yo ko pe sa favori et pas nono badiama c'est comment en fait bon fille wana ozotangela ngana donc akutu na benga community na omona fille na pe na quartier latin bon fille wana mnorme ati bino contre mille ya na quartier latin fille wana mnorme ne wana Viviette wana ozotanga bon ya robeta l'histoire quartier la tête bat ba robeta masolo la quartier robeta tende na bina ya robeta l'histoire la quartier la tête bat ba robeta l'histoire quartier tes abiso il faut beta l'histoire ya orchestre ne o ya utaka ya nzala donc faut beta orchestre ne ya utaka ya nzala ouais autant orchestre ne nzala robeta l'histoire quartier la tête quartier était un mouvement monene international ya robeta ngote ba mexa bon bilo te poani na ba mexa bino te poani mutu mo ayena kutu danser ayena kutu esimba te po bandenge azandenga quartier la tête toi ba quand même abina na combien de génériques ou bopesa ye chance combien de clips abima azwa chance te abina le lorote na ba ka ke tondo sa clip mo e café la boy e café la wana to sala ba clip be na ba da betika la mo e café la wana tondo sala ma parti mo mu kievi a chaka chepe ma mona lante amona te donc kuya ko betel soit quartier la tête fois bete masolo orchestre o ya uta quartier la tête za bisone to koloba yete so ba otinda fois bonga ma bien ponde tingani na bonde na zabe na banga mutu ta par nzambe po pema na vandeli ya eza nzambe tant la la na butu na banga est-ce que on comme na tongo tant na la muki na comprendre que miséricorde na toujours vous comprenez donc ouais donc yete ya ko betel soit quartier la tête aya ki do ba meki sieka mo podium na tino ke lenga rumba a comprendre ko zapemi na quadre nde makambo yango na me abeta masolo te aloba makamne o a changer so makamne ya sa makamne bo musique ya mboka na te po ndenge ya za nde fivete oza so ngani na babandeli mokili basali batulo lenge lokola yo ngapena na olinga ko basanga nzete mo pe ozana boboete na mokili boetaki zaka na forêt ozotinda ye bazongela kosalela nzete na forêt penza nzambe pena sali mokili mususu tu n'es pas gentil ngapena so fivete bato batusa babike toza bataille lokola ye to lolengela ye ngapena na osepela nzana nga nzete pas jusque là mutazaka mutu mutazaka mutu nzambe abi pourquoi sala mutu na lolenge na ye alors makambo ekomi danger ekomi dangereux ekomi tina niveau que ba concurrence que no ngana nduta ba traiter bino que no bino ba danser za kofi bozaka na ba nduta ceci cela ba pesi bino ba prise définition misu ba mu kolata ba kola po ba laksaka que non nzoto na bango eza bien personnellement Nina Vango na makambo wana bato bantoloba est-ce que bon nzoto na muto amona ngo mobile na yo quand même mais nde bazol ba ke bino bozana banduta esali bien comment ça fait banduta solo hein bata banduta ka ye wana fivete ana ndute banina kingo ti place banyata ka bata slipapa donc ti place to nyata ka ana nduta ngana na nduta te donc nduta na je na ngati donc apena liste quoi donc so ina quatre forme pena na betelo ka mukepo quartier la tête devant scout non des orchestre mo boy so wana likwanza na yote bata mawapi donc ebima pokuna to tika kanyoso libanda to ata pena tennis elo bataille na bisoka ndo lobby quartier la te bataille mo boye to za pe sur na système mo boye ke mutu bo alongwaka elongini mo boye lisusu mutu boye forme mutu boye mutu to moni le ko intedo ye na quartier ta zara na forme te po mutu ya landa kuna zati na bokesa Congo pe azati na tali pena nyonso na monite na moni ka na taille ba barbine mo ba dessin animé azali na taille te do dessin animé azali na taille te o mona do so cheta ezala te me batu ala ngoti donc ngana nduta te quoi donc muta lobi donc kosi quoi nana nduta te ngayo Taylor Vandam Taylor nana loko ti donc yo nanga donc différence eza makasi donc lo ba bien koko sarati on a ce jour na mona yo eza na mambo ya ba Kissinger je crois na Raissa Vambi na pesimbote
L'homme bêta on a pendant le bata Koffi Olomide vraiment maman hein, vraiment et bouka melo maman n'a évité quoi. Voilà, c'est bien passé. Alors na pesimbote directement na Moses Wassitou. Joyeux anniversaire mon frère ami patron na kati Afrique du Sud. Moïse Wassitou, Moses staff mona ba Eric Mandala, Big Boss. Tout le monde est bon ba Cédric Banza Ilunga. To pesi ba mbote. Aïdor Bokwala, Boni Sangoya, Ramazani ya Misi, na kati ya Djobour, pese nanga bango bambote, ya Boston ya mamoto moko bien, et pourquoi pas na PM Fondation Papi Boza Monzali, et sans oublier encore na Olingo Mona Poto Yaka, Chris Mobi, alors pese ba visa na primo ya bien. Nina Vango. Alors, parlons maintenant de Makambo Italie à quartier latin, toujours rapidement parce que tu as pas tout la biso, maman, papa, responsable. Vous travaillez comment l'air danseuse ayo comme ça là dans quartier latin? Vous travaillez en fait comment pour les comment qui Viola Rabino, Beta Rabino, Batindi Carabino, le comment Kofi Mutumabe, Kofi Mouana Aza un peu brigand, donc ça se passe comment l'air comme ça là? Et puis, le leader n'a pas de comment. C'est pas le cas pour le bel homme qui motuya, air toi ko luka musala. Donc yangwana ndeza motuya. Ce que zaki que air Koffi Olomide mo pa mo kondi mo boss a luka rabino, boya ko kota na orchestre na ye, wana ndito ko loba n'importe quoi. Mais le ko la toi ko luka musala dans na CP non na question wana. Air toi ko luka musala mututa uta pa na bango ya kana luka musala et simba na banolia nango. Ezala te ke na luka musala po lobi comme il a un problème là ndoko se batuma kam non. Nga banda na kota quartier tete na vandi boye na mono na yoka na mbata ko finde zarati mo pa mo konzi na yoka na gogona ete ngai ona longola ka mingi zaraki emsu likambo ebimi deux personnes mutu musu alobi likambo kweza yokie yo condamné ozomona do babiloko wana mezate ke o abetanga asala boye no asa mutu aza nyamate kombo na yeko ko loba maloba pamba bataza père de famille respect nanu. So papa na bino na bandako bobanga bango te to ba mama na bino bobanga quand même ya bato bobana na ina nzimita ta mukolo mwa bako manke papa bato to mama bato na éducation ya pesa bango ozomona ata ye nono ba diamant na zo tinda libata na ya loba ayebi yango bien baloba te ka pona ka sentiment yango lo na loba na émission na saki liboso na loba ki yango bien. Donc to loba likambo te po longwe na kanda osali mo eloro maobo nde mo na fiyo dazo luka bes siko bezo luka fivete tala bato oni na vangu china rambo kieba na koto na bimikuna o comprendre te o soda na danse wati na danse ozati na bina makasi na yebi yango donc yo mo il faut yeba oza après bato ba yeba na bina na o makasi na latino pena so Koffi Olomide avandi aokanisa ba danseuse na ye o baleka to na ba o baza achaka pena ni na vango za pona sala ramsala correct yo yaki po meka mo po de latino comprendre rumba ndenge za po uti no kesa nzala bayambi yo mais autant orchestre ni ibo kesa na uta ko semoza na matete ngamo kutumwana tanga na kombo orchestre nini ngamo kutumwana oni britannique na vanda kuna na kola kuna na bota makuna mais na leka orchestre na lokwa na yebi yango te lobana no autant orchestre nini autant orchestre ya bato nzala karmapa. Ya karma pa na pesi mbote bana ya ngone ozo banzala ngwana fa akufinga ndoka sene ya karma pa place uta atikolo babuzoba po ya fi mo bodo ala nzoto salite fi mo bodo oyo kaka ke allo oyebita kocho pitala dinisa liko na terrasse tala pota 90 épingles soit degré orara mpese orara nzoko mbasu do ya bela ba maladi mo boy ka ya yemoko donda zana bandi banda atiawa cicatrice. Qui tombe à moi, ceux qui sont malades, peut-être ils ont aussi bino. Donc c'est ne pas sur bakeno bakisi l'équipe bino trop. Donc ndaka bonganga pour ka Koffi Olomide zoyo apona wacha una clip yango ko bwaki la baninga ba mpese ba malade. Ils a été. So pene zaki ba mpese ba malade wa ko bwaki la batu po to zala auto za mais biso so to belango. Po ba ane on a sali yango te sali ka pas même une année na quartier la tête donc on mettre sur la quartier la tête là maintenant on te mais la makasi donc aluka base na komba quartier la tête pour se remettre sur la quartier la tête za bato mso ba o ba vanda biso to vanda na Koffi Olomide na mofileri génération soukande na lobaki donc auto vanda pena ko to yebi quadra to la muka to za donc ba bato mo aye so 2 mois asata 5 mois te asata une année te mais le lo beteli solo ke o ngana mona yebi motema na ngayo ke bananu ke bananu na ke bisi onon
moi munene no na chiffon eloti donc so ça be mission no za pour ça base keba ya komba nini avant keba na komba quartier tena muto tinda o ba le ba pena nde ba le ba na français la charité bien ordonnée commence par soi-même na ba ina opana yo muto au simba micro defa caméra on defa wale lote na équipe na sofiante oyo zo lobana o ba tinzi o keba pena kebisi yo makasi ngana mwana oni ngana mwana oni yo noza zanga commune wale loko to fi mo be do sitoche o ba ke ngabo liko mimoni sana ndute bandi kingo ti place banyata nzoto salité ba pote pai ngana to sa débat ya piscine donc ngana bigini to sokola pelota pa ni avant yo wana défaut lancer to loba wana suka na chéri koloba te posimbi micro defa wana koloba pe masola quartier la tête po na quartier la tête wale loko te oyebi quartier la tête ba mekisaki yo OK loba ke ba $100 bolanda kuna ba $200 yo ba biso ba $100 kuna soki yo zo ki $100 za par rapport ba danse no ba ndeko kobina oyebi kobina te oyebi musala te wake munene boyebete beteli bumwezi pa tala parce que bon, ça se passe toujours comme ça. Ceux qui m'ont touché et qui ont makambo, senti que vous avez lésé, il faut toujours tomber. Parce que évoquer le mot awa, l'air tozala na quartier latin, tozala na Montfleury, les bandeaux là ça habite dans Montfleury, et ça là quand la volonté na bino moko, ou bien ça là la volonté à parents na bino, ou encore et ça là la volonté à Koffi Olomide. Ceux qui ont la volonté à Koffi Olomide, ils ont la bitine. Bola toujours internet bino na Montfleury, ils ont la bitine. Bon na quartier latin, ngai na quartier latin, na zate ke na bando bakisa mamusodi te. Ngai na kota quartier latin na kuta bongo. Na kuta bongo avant da so za pour ça. Les lois morales ont déjà appliqué. Soko kenda pa la bino, qui pas bino à l'aise, na mbo no salaire, do zo salaire na yo, o pour la mafuta no liaka na o felo pe sa te loti. Ça va foutre mbo no qui pas la bino kota ba parents aux à l'aise. Donc biso le to beta mama solo wana. Mais o ba ki so zong ça non. Te na solo ba ndingi bonde ko lala na Montfleury. Okena anda una bino te. O bandolo ba kisa Koffi Olomide akanga ba danseuse na nda kuna ye c'est là. Et ça rappelle la danseuse oyo, bondola la wana, bandoli ya wana, kosukula wana, kolamba wana, bangamutu wana. Ce qu'on a tout les la volonté na bino bien la volonté à Koffi Olomide. Bon, ezande ni, desi ngani na comprendre ngo. Nandenge na ngala kuta bongo, mais la éviter so ezaki na volonté na éviter. Mais on ngala mona ezaki batumi bazapina ma place au vendate. OK. Batumi bazaba place au vendate, bayaka ana msu bona msu utane so mboka aya, musupi babengala epa na bango, on ngala yebi kezaka bongo place ola les ate. To la vanda nanda kwa Koffi Olomide. Koffi Olomide nda kune afanda eza mususu. Ndaka ba danser ezaki banda ko mususu. To lo ba mais na kati ya na kati ya lopango mais banda oui. Parce que à l'époque to bando ya quand même. Wana to toujours mona ba danser baza na kati ya lopango c'est là. Donc on nga na yebi yangwana. Mais oh pona ba vanda ki pona raison boy na yebi tenga na kuta ki déjà que bat ba vanda ka kuna donc kuti bat ba bina na gauche, yo po bina na gauche. Est-ce que na makambo e bima que Koffi Olomide comme ça ba danser na ye lokola bilanga ndunda. Bon. Ce sont des rumeurs, hein? Ce sont des rumeurs. Quand même, toute notre question pour tous voir un peu bonne réponse. Koffi Olomide comme ça va danser na bilanga ndunda, ceci c'est là, lingaba kende ndakute bazonga ndakute lelo oyo lobi nina lobi kuna, ceci c'est là. Est-ce que c'est vrai ou comment? Bon, là c'est pas pour le rumeur. Rumeur ils allaient bon. Rumeur peut comme information réelle hein. Donc les rumeurs quand on benyo rumeur. Non, na lobby peut-être rumeur, je dis bien peut-être rumeur. Koffi Olomide aza na lobango minga za parent, aza patron, aza responsable. Toto responsable ko na somisa tout tchon na mutu na ye. Donc ngani na zabwe na ki obina donc nde balobela wana ebiti. Yo to kutana na yo fort. Omona ngande tinde na zabwe na za pana nga. Na utinda kuna ngai na ufuti ya sera makoki na ngai parce que longwa non batutu baza pa na bango okende kuna okuta mututu mututu aza epa na ye opia koki kozala mais on a échangeable l'air Koffi a changeable l'air quartier la tête comme nango système mususu to mona sindi a comment to mona sindi le cœur a comment bon makambo peut changer nango non na ebisi bien misusu onga na yoka onga na moni zaki misusu baza ba place ya olala ti tam si yango ba vanda. Vous comprenez, mais les loyaux, des signes na outil pas na ngala ye, to kuta to c'est l'émission. Vous comprenez, ba wana pe baza banda kuna bango. O luka ba bona ba pe ba sa émission. Ezate o sonde ni donc rumeur sur ezate na mona onde tike na mona andi mokile tambola te.
Il faut le bela sérieux pour et ça la bien. Donc la comprendre que Koffi Olomide aza vraiment patron, aza ma mutu munene na Congo. Sur le plan comportemental, c'est-à-dire comportement na envers Benizara comment Koffi Azara Ndumba, Koffi Azara Molasso, Koffi Azara Surier, Azalaka na crédibilité envers Bino ou comment? C'est là. Kasi yango ndo moina lobi aza patron na sens ni. Po kombo na façon tanga makalande lo bamala makamno so batambola na kombo na soko landeli yango no seze yango te. Balobaka tozala na ba téléphone te, tozala ba téléphone. Grâce à téléphone de to vandi no a. Vous comprenez? Ce téléphone est acquitté, tu as tout vendu. Donc, allô, tu coûtes tout ça. Le téléphone est le numéro, on combien d'années déjà pour nous calculer? Pour l'air aux allants, quartier, la télé, vous avez un téléphone. Numéro changé, en gros, numéro aux gens qui ont non. Na kota quartier, la télé, bazala na téléphone. Bazala na téléphone, ngapi na téléphone, avant d'appeler na téléphone, tilelo. Pe fi wana zolo bana eko meka quartier la tendambu, donc azaki pe na téléphone. Donc mutazanga téléphone azate, donc izaka ba rumeur. Toi, non, rapidement, là, aux obéis à Barimé, Nina Vango. Là, aux obéis à Barimé. Mais tu vois pas que Makambango Zolandaka Koffi Olomide et l'ongo na Kinshasa et qui na poto ba danseuse na benga ba collègue na yo abasi au lelo ba komi ko prétendre koloba ki Koffi Olomide a violé bango. Bon, tu évites ces là qui pour na procéder na bango ba zo mokanda ou pas. Mais dis-moi plainte na bango zala que non ba violé bango, séquestration ba kanga bango ba malibanda ti mamlazo lo ba oyo ya mon frère a. Est-ce que là au monde a biloka bongo au monde bon c'est normal les angon comportement ya boss ya patron ou bien bazoko c'est la patron makambo azane innocent. Baba ko c'est makambo za innocent ezara bon. Poso place on a bi ke so place na moto pela. Donc simba te ata pembe na olekate. Courant na simba te pour ça danger. Donc ni danger bo approcher danger, bo vanda na danger, ti le lot danger donc banda ba vanda na so tuni bango moko na moko bazana ba 5 comme ça ba 10 ans, bazana ba 12 ans, ba 15 ans. Donc pendant 12 ans on a ba bolo baraté ba violence soit disant to que non soit disant ba violence bino bolo baraté na Congo a bo dénonçante bo dénonçate bo ke la potonde bo moni que non a neto ko dénoncer c'est que ça on comprendre que on a bengo ba rumeur pour ngani na zabo moto ya ngwana simbati. Non, pousse na pété courant, na pousse na raté, pousse na danger, mon lolo et même na passe. Si comme yo au banda wana, tam sou mutako ba 1 mois, tu comprendre. Mais bazana ba 5 ans, ba 10 ans, ba 12 ans, ba 15 ans, même ba 17 ans pe baza. Ou mais la place na ezaka moto, au vanda kaka. Ba viola kayo au vanda kaka. Ba sala ko mabe au vanda kaka. Na ba tuno ba loba makambo wana, o ba funda Koffi Olomide ba ba inanete désarté. Vous comprenez ba ou mais là Kishasa basala ngote bakesika musu basala donc ezaki babilo mo beto sala poto za mikanda mais ngana te bango bandeko nga basi so ezaki pona mukanda bolu kona voix normal so ezaki pona ni boza basi eno bilo muso loba na TV to sala ngopo o sepela kaka na ngonga to ba vie no to ba ser no ba tinjo nde ba tindi mono ali bundu aloba fivette oyo pa ba ser na 50 € ba pesa rae yangwana loba makamu na yo ndetinga loba makamu na so na longwe quartier la te na loba makamu na nga eloko longwe ngezabo izabo donc bakisali kambute ke oyo lobe koma boité na yebisi bango ka ke place à moto ba simbaka te place à courant muta simbaka te ozo comprendre po yebi ke za danger na mai na ngalo ke simba courant poani po na yebi ke pe na bande bazana ba lobaka po basala bon lelo siko Koffi Olomide za voilà tozoya lelo Koffi Olomide za puis na yamba Sandra Lina na tunaye quelques questions car mamba viol aloba nanga boye Mike Lokamba tindo mona rabiso la plupart ba danser toya kapoto fulama biso moko to lingana to bimana ba leader na biso po ba pesa biso ba opportunité mais danseuse o oloba ke non ba violent ngai c'est rien de mutaki na tension azali na tension ke non boss abimana ye pour ça moi si quand même so pour se peut oro se peut la leader pourquoi pas. Est-ce que Maman Lina Loba, c'est vrai, les lopes comme Salama? Bon, on a évité Moutona Moutoloba Maram. Est-ce que vous avez une quartier latin, vous avez une idée que vous avez Koffi Olomide? Si on a une idée que vous avez Koffi Olomide, vous avez binate. Vous avez binate, vous avez ça. Figurante, par-ci par-là. Landé, non, salé, landé, on va saler, on me mélange. Si on a salé bien dans ma viol. Si on a salé bien dans côté clip.
Deuxième musala, yo ça no lo mo te président zo sepela nango. Donc des abo bango de bazan so basel banze mo na wana ba studio. So ba ina faut bo l'accès lo mo bien po bino botala boy ba kenze mon clip nango. Siko yo sala no lo mo kinde ni donc na sala musala nga correct on ba chakanga. Eza bongo eza te ona sala bona sala boy. Donc mutu na mutalo ba makambo selo makambo na inspiration na ye. Donc ngai onga lo ba eza onga na omona na ona za nango c'est tout. Vrai ou faux Nina Vango? C'est une question de curiosité. D'accord, tout non? Tuna, pourquoi pas? Par vrai ou faux? Ouais, tuna. Vrai ou faux, Nina Vango abimana ko Felomide? De la nabi bien ngala bien. Donc on lo ba pena ba tutu boye ba moni ngani na vango ngayo na yaka musala. Na yaka obina, makambo libala o bolingo oni non. Na yela ngote na sala ngopete. Pona mona ngopete. Donc faut lo ba bien. Na mona ngote na mona patron avant di kutu ndazana no nde avant di bonoza. Ono ke pose point donc ko pote no buzo bandeni. Patron avant di na yeyo comme ça on peut ça bonjour patron oleki. Bonsoir oleki. Keba. Keba non mama bulinga mama ko pota buzo bate. Ce que mutalinga lingi. Sika mama au patron et qui ou bien nani moi musala qui parate eza bondo lobe eza bolingo ezaka bongo ezaka équipe moi na te mukolo te boye yande mote metinzi nga sekonde na vandi na kiti boye nde na loba na yo donc ngai na kendela bolingo te na sala bolingo te na yeba ke na quartier te musala na ngai maitanga avion et voilà kisanga na ba clip na binande na binaka toujours bien. Donc yangwana nande pe série mo ba tchanga chef ten patron e mo kofi cha pe na pamba kaka boni na banzoto pe na boye ne ba la quartier la terre et puis moto et puis bende donc vraiment na habité quoi et bata vraiment mo pe na talanga pe na bi ke petso la pe na habité que vraiment na habité que mais na beta ka pe ne loko mo na habité quoi. Non yo e olobani quartier la terre on ngani na ta la TV na yeba lo so ba dans sa quartier la terre ba kata suki de bazara mas wa mpende vanda bo simateri Taylor ozo kompa nga na yeba ki yangwana donc so nga pe na Taylor na bakisi donc na salika nde ona kutaki donc nga bakisa ngelote d'abord bazaka na bazaka bongo nga pe na yena oyanga na pesi makambo donc alinga bachanga chef selon musala na nga na sala musala na nga bien yangwana patron ye moko ya quartier latin olomide agwada aloba chef na quartier latin ni na wana to ba to sala bracadabra wana pinza donc nga na yebi. Voilà. Bien, donc nous aimerions être comme ça, nous aimerions parler comme ça. Ce qui basale le côté via la télévision, le bas oyo, au koutana lango tout au long de la carrière nayo, qui est basimbanga libelete, basalanga boete mais ya kokosa, ba violanga par force. Yo mo lem soki au CD nayo, au côté du patron à 2h30, vraiment. Batora ba pegi bokele boso au côté à 2h30. Au sambwes, a ko aider. Mais batora ba le kamba boe pena to linga bloc on a. Alors Nina Vango, lelo avant to chiter nayo, nono ba diamant oyo. Aza ko s'impliquer car na makambo na ko sker ko réunir ba dans ces wana na yemo ko lobi ke non, aloba ko ko fait le mida o kitam na espace Schengen NT en fait ko fait le midi déjà quitté. Alobi ke ba royana ba mbwa na ba avocat na batanyongo pour kaka bakanga ko fait le midi. Wana eza ozomona ngo eza acharnement ou comment eza haine, eza jalousie ou bien eza ba devoir na ye ozomona ke no aza elle se sent lésée quelque part. Ouais, eza jalousie hein. 2 eza kokosama. 3 eza buzoba. Jalousie kokosama buzoba po kofi olobide na minute yo aza kuna na bango donc yendo no ba diama soko za makambu yo sa na kofi wana ba compte rendre na kofi aza kuna na poto esika bino so bozali kende kuna lukae oyeba o kosala po ono so bo luka ki ese sili non nde ba bakambu le beta ke sila ndepe mbule uti obeta lokamba esilit donc esilit to sala émission donc yangwana donc obo luka ki lokweza lokuta yangwana lelo esilit nono azokosa azokosa po nono wana tia za na poto kuna ya mbongo na ete mbongo nani donc aloba azabala za heureuse ndenge na ye ko ba les aba sorti belé to tika c'est-à-dire quoi sorti ngolo banini par là peut-être monsieur amona ngo chance po ya lo mutu musupa ke ndani anda kwa bato akute mbala bato na mwasi na ye ko kwa bato na mwasi na ye okyo sa musala pa na eta ke boyi mona musala oyebika ndo sala donc wana ba mabala ba viru ngo ba aswa libala bongo boye bien boye bien ngote abimisa mbala congolaise abimisa muni mobali ya congolais lokwa ye congolaise basangani poneza be fo kontarna muninga no ndeko po salo bien abimisati
koka mundele boni bo après fio nzoko o mnomneno azolo bapeke ye fivette azolo bapeke madame yo madame ya madame na ba poto kuna bo ma prêtresse bo maso ba nini na kichasa ba bo souffrir ba famille no moyeti ba kemba mabe kuna bo bi masoni mo pesa merci mundele awa lipa to somba ngo mbo kuna mwana nozo tanga bazo futa e biso abana so batangaka to futa bango te to futa minerval nyoso to sala etambola na mbongo. Donc, kuna babilo msou ba aider donc aux faciliter aux alandem msou bien. Mais quand le batte ko patronne, wa madame nan. Wa elote. Wa elo côté de balobaka so mo mkia moni bolumba mkolo amodi. Ndepe yo, olbona bolumba koko wana nyoso do yo momi pesa réponse aux anani point. Ah non. C'est quoi que na so ba anglais wana. Yo ngomo dire bon. Bon, est-ce que Bolingo pèse en âge n'a évité hein? L'amour c'est la tête hein? Alinga coco, alinga gêne, alinga fiston, alinga ceci c'est là bon, ils ont Bolingo clôturer ni noro kolobani ni mot de la fin surtout na ba collègues na yo bazan en France, au bazan en Allemagne, bazan en Belgique, bazan en Londres, bazan en Canada, bazan en Finlande, bazan en Genève, bazan en Suisse Genève, bazan na Grenoble, bazan en Thaïlande. Bazana na ina tanga pena bamboka ebele bo eskizenga ba Japon ba Chine pour Koffi Olomide abimisa pena bana bazana na nino na Ukraine bazana Pologne bazana un peu partout dans le monde hein? Ba Brazzaville Angola n'en parlons même pas okolo banini surtout oyo banimba memisa Koffi Olomide charge bala tse fardeau wana ke yene muta violaka ba danseuse Koffi Olomide muta violaka ba danseuse lokamba omoni ba Koffi Olomide donc ngala omo benga na ngai pina donc Jeziko Jeza musique Jeza musique kandi na ba Koffi la musique ya Congo po komba Koffi non faso lo ba Maradona ebité donc komba Koffi lo ba mama kasi place no so bazali po azala oyaza pour créer moi lo mo boy faut tanga komba Koffi donc Koffi Olomide aza patron ya quartier là te aza patron ya libota na e patron ba tunyo so basala kuna donc bo sala ba maramna bino oya bino d'abord luka ba kombo te sonde o bo luka ke se silaki donc ba na prière de tozara so na ebi munguna na ngate na osambela désordre na osambela pela désordre mais so na ebi da ke bitumba na bunda mutabundisa ngai yeyo donc munguna na yo na komo sambela mukie pona ebika ebande nyonso kombo na ye na silisi ye ka nde munguna na sisi na kati donc ndepe bino to comprendre déjà bitumba to anango banguna na biso bomi bimisi déjà to comprendre d'abord ba jalouse ba fimo ba fitol donc nde bozana ba complexé ba envier donc boza bongo conseil nini yangwana conseil européen na Koffi Olomide au bata la biso en scène en ce moment depuis Paris Koffi Olomide na moi matama yeli susu bien aspect ne balwa apote za rapoto aspect zongi li susu conseil européen na Koffi Olomide bon conseil ngana opesa na patron na ngai ezakaka azala o kaza azala o yaza changer te poso azaki o yazate metam sous lelo akoya ba VC abela ba tension makambo ebele mais loko azaka o yaza azala ka bongo na sens ni o yaza ya mabete ya malamu obiso to yebi po ala mutema depuis kata mamba poto chilelo azalaka Koffi Olomide pe aviva mieux koleka ba musicien bela Congo wana pe kitete mo pa mo konza vivra bien avant na Kinshasa 10 ans azalaka Koffi Olomide abeta makambo so batuma mona donc papa ngwasuma donc abeta ba concert asala no somsala toujours etambola bien po azaka Koffi Olomide donc conseil na pesa o pa mo konza gwada zalaka oza donc zalaka oza bato balobela kaka yo poza la kaka donc so ba lobelo te makambo ezate donc bango bazo makambo fo baza pembe na yo donc ko za solution papa social solution salaka banka bon mais ngasi ko ni avant to lobi tout auto fulate to pese espace te po espace ezate yango lo asuka na ngina lo babwe non ba diamant pese conseil non ba diamant soi-disant marié ya koko wana soki nde asa marié lozo ba soi-disant po so un comportement ba marié te yo monyango te po cho tina mabata na yo ba manka batu talaka batu po ngana okenda bino tina ti no lemba te muto tinjana ayebi kese keni na vangu soda munakwa mukio eza mususu mukie munene na kati nango panza na pena pona loba ba micro ya simbi na ménopause asimba okanda simbi na ménopause soit disant jour na fuati kroni fuati oya komi kwa oseko bebisa musala baninga oyeba tandenge bandate neti boye na kolinga te mwana ngasa pona mona kedo eze suna sensitive
bato batangeli yango comment chroniqueuse il paraît comment ce qui bon atangela ngo bon amoni ka simbi micro aloba makamuna tie kombo na kati yango na yeli yango na pena na yeli donc musala demi comme pegi toi demi comme 19 fois na ba fona kata boulot bisayo donc micro a simbi wana misu batangela yango yo tangela yango te wana ofimo obona osuka na deuxième primaire kombo na komanga na passe oyeba komana ata commentaire na photo na moko erreur na kati ya statut erreur donc otanga te ozana ofimo boy donc na ebité mais bazu micro ba pesio bando sa musalo o région de baninga na musana bango ba moneli pasi po yo ndengo sala ki musique esimba kite o pe ki journaliste o sala esimba te po e adona yo te tika mutu na mutu asala musala na ebwakela punda mai benga nyama na kombo na oyaki na danseuse esimbi te soko bandaka ta na quartier la tête okol bataille quartier la tête mais uta dana orchestre na nzala esimba te oye na quartier la tête oleki kabwe na ndeba mibali bayaka na nzoto no kosala ba stage c'est ba sali stage ba sisi ba kei ça stage le ngi ba stage ba sala ngo stage ton stage professionnel na stage académie donc na été stage nini oyo bango basala ya ebi stage ona oloba do yo stage ozoloba ya ba mayele bato abie do ye stage ya ebi o ba ko sala na nzoto na ye do ye bango na ndozano marié divorcé po mobali mo ya ka bala yo na komba Koffi Olomide abala yo atala boy mobala ya ki posa moi tabimino atiki yo on stage ba jela bango na bilanga na bino wenze na bino boyela mibali bomona ni na vanguti na wenze amne bosala ba guerre ba polémique mobala intel ya lingi ya uchipa oya konchipa bomona ni na vanguti pe kombo na nga ekotika kokota na kati ya wenze na bino boyela mibali te na wenze amne ba stagiaire ekota ti ba stagiaire mibali donc mutaya selelo stage na nzoto asimi nzela ki donc otaka batu na kati ya buzoba ti oyo zoloba na concernant ni na vangu eza mensonge okosate po simbi micro to yebani o comprendre oyebi peke na okeno ti na ti no keno pena bongo donc mobali mo akima donc marié divorcé yo moko misale belé o na okena ngola kaka yo donc ça be kaka yo ki danser esimbi te o meki libala esimbi te o ki journaliste nde esimba te voilà merci esimba te donc non ba diama kanga nya una yo kanga mbua na yo kanga libata na yo oyo za yebika yo na ba passe na makambu na okolo bateke sondeni oleki mutu te poto bakenda ngoka voilà mutu no sagenda poto ayaka Kishasa po ba mona yo na Kishasa comme to lobela kombo no te se kozati pona yebike mutu so ke poto ta 50 ans 60 ans il faut ayaka kin akenda poto na nzela nani bo akenda poto na mbongo na ye mo ga yebit atinda tina ti aloba patron soi-disant yo na Kishasa to vivre bien moi na donc guerrière à solo na guerrier ba yebaki na kin donc so ke place au meli faut na kin ba yebaki muto vivre bien pe bibisia o bo tina kati ba bêtise automatique systématique ata mkolo moko te bomona en les émissions pour répondre bino pour agir na binoté meilleur danseuse à Congo des fois faut boye baba biloko wana bino bo bini ba grâce à ne pesa meli binoté donc faut boye ba faut ebengaka jalousie quoi faut boye jalouser kaka po eza bon meilleur danseuse à Congo avant de racher na bana na ye esili abimi sous meilleur danseuse à quartier latin ya Congo kaka lisusu ba tindele sumbongo elandi ekuna donc aza bongo à niveau la binoté botika po tika la te donc ndenge moko na mopo mokonzo tika la te botika nona ba diamana kebisio kanga nia unaona puku no po deuxième fois za mabe po retour à Chine rambo akipa mutute yo marié divorcé landa baninga lo ba marié osala makamla ba so pende ndo sa makamla ndo ba marié kokota mamba ba danse te ko lobela quartier la tete poza danser za profiter wa danser za profiter tant oleka na émission po finga bato na kata munoko no ba pembe lo mutale kokocha 1000 francs wana sointe fi moi mela ba vitamine trop na tongo 20 mbuma na pokwa 20 mbuma ba vitamine wana taille to sima papa lo ba chinois donc wana bien te tika ko lo ba makambo finga bato ponga na niko na linuka libende hotela na niko pena bien pona obango te ndo lo baki obeta bato yo ko beta ngata mukolo mote to yeba ina yo po munene no aneza ya makasi te yeba ngo munene no aneza makasi te so lingina detail te ndeli bubu ndenda ko zipa so nini te vandanie so ina dévoiler nduta no te po tour no yelo mission na mayo o comprendre ko système a maika système a maika wala tse ba caméra na pegi bokela za wana nga sugona na melaka champagne na verre na tala ka bino na bango to yeba yo contempler car le travail bien accompli yeba nga yeba yo te yo mto yeba nga il faut tanga te faut yeba nga
ngana danser za kufitala nzembo njola kisombe na bina okena bragada bana bina d'autant dans le quartier la tête ezo laksa ke oui na zala kuna ba bragada bana bina partout na bina donc yo obina et l'autre côté na quartier la tête au côté ça 100 francs dans le quartier la tête au ça et l'autre côté maintenant mawa ya Koffi Olomide comme un papa social appelle ça mbongo lia ko bate ba $100 na bino ana keba do muto meka oyebi to yebani donc to yebani yaka lisusu ozopena retour ko meka te donc on mekati donc non ba diamant sans un problème à Koffi Olomide luka ina poto po bozana kuna tembese style bongo ba sasuni obo luka ke style mbule bete style opa mokonza kuna so yo fivette olo balanga ke nina o kansi patron la bina ke poto me mabino yo ngala kota quartier la tena Kishasa foye bango lakina ko luka musala na Kishasa so ki poto ko ya to nini e oya ezande mususu ezate onga ya kende ko luka donc ngala kende ki musala yango lelo maitanga avion avant que ne poto faut maintenant ba pays mususu ati ezala pe bongo donc so musala nga ememanga partout et na osepela mais yo te mto otindanga donc keba na ebiso keba na kebiso lisusu komba nini avangu e komelo ngai e komelo bololo keba ona kebiso yango. Voilà, merci. Elle a bien parlé. Elle a beaucoup parlé aussi. Je pense que vous avez compris. Olobaka, Oakoyoka, Ayoka, Ozana Matoya Koyoka, Ayoka. A lancé défi. Oui, a tiré un système à maille. Voilà, tani, singi batani. Bigini. Bigini, hein. Ngamo la financier. Zana, ah maman ba mi bali abota seri bala bando ata bakushi. Biso le auto bota sera pampex. Donc yo dans ma mboza makasi. Oza ba choko moko ya bato ya cassette. Ya bandi cassette o le bateka suti. Donc le auto c'est la CD flash disque. De ba choko na ba cassette wana. Faut muta asoma na cassette atia bando ta boye mais ba cassette ko renia suti donc ma ba CD ma mboye changer. Donc so lingi guerre na vango za tour bigini. Bigini kande vango to ba. Comprendre que vango voilà, nenge vanga lobby bigini ngala ko financer kaka to luki piscine mo bien awa ngamo na financer bisto mela soka champagne total le travail bien accompli, le travail bien fait et le bas vient en rambo total la systématique quoi. Voilà, truc deuxièmement mot de la fin na yo quand même na bi que ça qui un peu aromata maintenant linga tout ça émission na biso na ndenga ko guitar ba vrai oyayo peut-être batumsu amona ki ozalaki mal bouche batumsu amona ozalaki un peu na kanda balimbisa yo okoki koyebisa bango nini en même temps remerciement ba fan na ngai bolimbisa ngano quand même ndé na agir quoi za kanda po ovandi na ona ndako otalaka boye mutu mo bande ofinga oda oza problème na été yango na pena yako yakse ki munoko alobela ki yango na pekaka na lobele na ngonde wala ba mutasa na hotel aller en hotel do ya sumbi na net azupe réponse na net do yango wana eza bongo do ki batutu balinga nga bolinga nga toujours bolemba nga te donc makambo yo muziki nazo sala pona bino donc nazo sango pe pona ngai do bino so bozate nga pe na ozate do bino nde ba encouragement na bino nde sala biso to zala bien bolinga toujours quartier latin bolinga toujours ni na vangu na pesi mbote na patron na ngai Koffi Olomide mo pa mo conduit toujours combattu mais jamais abattu quoi na seki pona na kanda te pona minute do azana bino kuna ko tembesili papa na Delpi o Mourinho Saint James Ross Lidiston là qui monte maman mère Alia grand prêtre mère Santa na pesi nimbote te c'est nimbote pesi sinite mabe meilleure chanteuse à Congo. C'est mbotete n'habite. Meilleure chanteuse à Congo. Cindy Leker. Cheftain vraiment quartier latin pesi mbotete. Donc Cindy Leker. Meilleure chanteuse à Congo na pesi mbote belé donc tala ka académie ngongo et sera yembi do mystique taka ngongo na ebenda banguna quoi yango wana donc il fi moi yemba bien Aza modèle a marqué donc il n'a pas comparé donc Aza vraiment mystique à se comporter pendant la ndenge pena esengi donc comportement Cindy Leker donc na sepela nango mbote sika zali na pesi bon la pesi mbote na ba collègue na ngai Mamita Zoma Sofia na Popo ida ba Fanta batutu donc batutu bazana na pesi bango mbote ba vie na ngatu batutu na pesi bango mbote bat balingaka nga na palette beti unique azanga mukua do bango tout beti boroti Kimberly Motema Jenny donc na pesi mbote na nani
Carabal la sorcière donc ba master nga tout na pe bango ba mbote belé po nalinga bango mingi bango pe balinga nga mingi donc nalinga toujours bo reprocher ngai ba reproche na mino na émission eko sanga susu makasi reproche ba benga na numéro ni so reproche ba benga bango benga yo mo mai en plus numéro c'est mieux parce que yebika kasi ma msu tu peux recontacter na ndenga systématique ngata yebika bon nalinga mako exposer vie na ngati pas de problème il y a pas souci ce qui ce n'est pas important on peut ça numéro naza tant dans le ba bien naza donc musique na nga na sango pona monango na nzoto nanga yango lelo nazobina mais naza mwana ya ndaku donc natanga bon natanga quand même naza mwana ya papa na maman naza na baleki na ngai naza ba yaya na ngai donc respect toujours na yebi na pesika mbote na batu na nga nyoso maman la paradis BBC automatique tembesila baloka te bango bandani botosa di eloko ekoti la mutu ko le ka réseau ezalité yango na balobi bongo pesi mbote oboseni ko pesa mbote na mutu moko nanga mona regretter la opisinga ke noza mona ndaku c'est là pona yiki ba danseuse ambeyambe ape bakoma mbeyambe ezola na ba danseuse na ba chroniqueuse ba mbeyambe so yo bosani ko pesa mutu mbote mutu moko tout le bon prochain même nan au pesa mobile no mbote te pesa comment nan ni avant célibataire célibataire makasi vraiment célibataire na balate quoi non yamba mamba solo balate mais malanga charge te zoto na balite na balite pona no yete libale ezali kamatango mutu pe koya na force ki yango suka lokwa ba yaya wana mutu pe koya na bon na moi aussi naza moi si o mobala o sepela tana peut-être ça na déjà besoin de préparatif bongo bon naza moi si ba sepela nga na mutu koya na ya kambongo naza moi si so mobala za répondre nga akobala nga pona naza moi si mais la télé moi mutu pe koya na quand même so kobala nga mutu obala nga naza moi si na oboya te po suka na nga na msalo nyonso funa suka na libala nazala mama ya ndaku naza femme sage na bâtir ndaku na nga donc ils attaquent les femmes sages mo boye bazoki pour za femme sage les femmes sages akeiwe simbi te merci beaucoup Nina totema na biso Nina Vangu nous sommes arrivés à la fin de cet entretien China mon pao mokonzi le quadra kora kotaza ba bon séjour na mo vie bela matama ezongi isala biso bien vela azozonga biso soko tozokota ka vela azoya territoire mo pa mo konzika nde ba lokota mais to yambaye la ya zo to yambi après biso to koti mbala moko la biso to rosa ne pe Pascal ba côté mo kasi yangwana donc musala bino o lokamba ekoti trouble voilà musala bino ekoti désordre po ba tutu ba mo sala ngo ba yebi ngote donc ba batanga ba yeba na sute po nini ba ba komika bonde te lo wana do fivette wana o ko mara chroniqueuse on a dit que c'est important c'était parce que ngana ibi na ngate o yebe ndeni do yatala ngana TV une fois ta ko felo mdota ni na vango voilà donc yo loko mo yeba kike nana wenzo na wande oteka ndunda to matembele fa na kende kana wenzana do sai sai nga mesa sai sai nga mesa na oteka biloko oyo yebi mais lokola ngana yebi ke na liaka na ndule na saka ndule nana droit senga patron nga pardon droit c'est sola na yepoza patron na ngai donc yo lukela nga mesa oko changa wenzi o changer nga cop